dames, j'espère que vous allez très bien. Gapé naza bien par la grâce de Dieu. Nzambazo batela to sengi nzambe merci na grâce pe na souffle de vie. Na vidéo le zali vidéo moko sponsorisé na compagnie na biso zali compagnie ya Fancy Fifi. Donc voilà, batebe bo kasaki la rose ou atina mutune boye akangi mesh, la rose akangi mesh te ou natina mutune comme ça. Ezali perruque ba les belles dames. Ah non, eza perruque. Avant d'abord to kotala ba détail perruque na biso to kolobela d'abord le bosso comment perruque na biso et yaki. OK. Donc tant on voit perruque na ba les belles dames et vous allez na package comme ça et comme vous l'avez bâti on les a dit Fancy Fifi comme vous avez na combo compagnie. Donc bango bazaka ça la perruque, ça la perruque ba mèche comme ça, ça la perruque ba mèche comme ça. Donc c'est vraiment, je sais au côté que nous avons beaucoup de perruques au basali, c'est vraiment joli. Donc package nango c'est comme ça comme basali en haut et alors ko la ndé to bomba bilamba ba veste mi bali na kati basali on vraiment de perruque na yo et finalate perruque na yo et bébate et na sima nango awa ba tilo ba information yo sur comment yo ya ko bomba perruque na comment basali perruque na bango. Soko fongoli saki oyo et on commande que aux ana perruque na o comme on monte comme ça aux ana perruque et aux ali bateli biso aux ali wig cap bateli biso wig cap comme ça pour autant on ça la perruque nous on a posé un wig cap et bateli biso o ezali ba fantaisie ya suki bebi que so to kangi mesh na biso lo to salaka to chaka ba fantaisie na biso comme ça pour na esalaka moi ya na suki salaka toujours kitoko et bateli biso chapeau comme ça ce que vous avez na mbetu pour garder que perruque na yo et bébate ils allent toujours bien. Donc voilà au moment na bande toujours ko lingango batia on peut na kati na prix au kosomba et bateli biso o ezali élastique bebi que ça to sali fonto comme ça parce que perruque na biso o ezali fonto wana posa ko na élastique o ezaka vraiment important pour nous garder que souk non liboso ezala toujours yakolala kitoko. Donc voilà et le kasuka o batela ki biso bateli biso o ezali ba fossile donc na bato balingaka ba fossile bon tu le peux fossile na kati po bika ke fossile et boka ka biso sala ka biso vraiment kitoko. Donc voilà et bateli biso o ezali bouclette vous avez la bouclette awa total la bouclette vous avez la photo peso la kisa bato ba utiliser ba perruque na bango o ezali combo na bango ezali Fancy Fifi donc combo compagnie et tout ça ba youtubers o balati différents souki na bango et a on a introduction comment ko batela souki no pe comment ko chango. Et comme vous avez la perruque nanga comme ça, mutu ou atie perruque nanga boye ezali yo dans ton perruque nanga eyaki et là on a sali ma belle comme que perruque o ezali synthétique ezali human ezali synthétique mais ça vraiment kitoko. Modèle bakangi d'abord perruque na biso ezali moko comme bozomona et kangami vraiment moko nde bozomona wana ton perruque nanga ki comment la tie perruque nanga na ke chez yo et là to sali to zui 8 cap na biso au moko ko bozomona na vidéo to zui 8 cap parce que il faut qu'on a su qui nous assez kitoko c'est important il faut su qui nous assez ekanga bien ko kanga su qui nous assez minene te so kanga su qui nous assez minene perruque na op et ko vanda minene ko za ko tenga ma de faut perruque vanda au plat na su qui faut za la plat et za la kitoko donc to bakanga suki et na ko cha wig oyo wig cap oyo pona ke perruque na loko za synthétique moyen que na bleach yango ezate po ko be pisa biso perruque donc il faut chaka ka wig cap parce que yango mte ko sala ke perruque nanga ebima loko la poso ndi bozo mona mutu nanga ezo bima bongo zo sala loko ke za poso nanga mezali poso nanga tezali wig cap ndeza na se nangai nde mutu sali ke chapeau nanga ezo sala comme ça parce que ce qu'on tient wig cap te okomona ke ekolata vraiment poso tout non vraiment bien te et perruque na biso eye na ba baby hair comme bozo mona donc ça na baby hair mutu mo bimbeza na baby hair tina sima donc perruque na biso zali mutu mo bimbezali fonto nyonso za fonto za teke no basali fonto liboso et na sima basali perruque non donc basali fonto souk donc bozomona ke mutu ezomona na vraiment donc souk ezomona na moko regardez-moi ça souk ezomona na moko pe ba ligne ezomona na vraiment fraîche. Donc voilà donc on a ba baby hair na biso mutu mobimba kombo moni ezaki vraiment facile yo ya chenga cap wana kombo moni après wana na ekozwa col ba chenga col liboso et ba chenga perruque nanga donc na laisse 10 minutes on a perruque na mutu et vandi kitoko mutu so otalanga na nzela kanisi ke o na kangezali
nakangi mèche mais ça mèche te ezali perruque ma belle okondima te et vandi vraiment plat surtout likambo na plat. Comment on a vraiment perruque et vendre plat comme ça ma belle kobo sanate na compagnie na biso o ezali ya Fancy Fifi kobo sanate kuna ozali na code promo pour nous ya kozwa 20% na ba chat na nyonso o kokende kosala kuna. OK na kocha code promo na biso awa na écran pour nous ya kozwa 20%. Ma belle, kobo sanate o la rosa lati baseli suki na bango bona 36 inch. Ezate keza inch ya mukusi nga la rosa zaka mulai, mais déjà perruque na biso oyo evanzinga eleki face mukie. De l'eki face de tout face mukie. Donc pour nga na la mulai pour la 36 inch, ma belle, rien à dire. Et ce côté lipe na suka nango ndenge bakangi suka nango ma belle, rien à dire, c'est vraiment propre hein? Regardez-moi ça, regardez suka nango déjà, c'est vraiment propre hein? Et ce otali aussi nde bakangi mesh nango, regardez bakangi mesh nango ma belle. Nayebi ke biso ba mama tozala mingi na poso okanga ba mesh, mais toi na tante misala bana makambo leki biso kilikili to mona tana okende kovanda pona 8 heures du temps, 5 heures, 6 heures du temps, ma belle, t'es au kokate. Donc, compagnie où elle biso perruque au pona maman pona less than 15 minutes. Ou la perruque no bonamutu, obimi joli, pe perruque no ko bebate, o longo le ko répéter ngo lisusu, et ate que no futi mbongo na yo, après il faut na po sa mèche, il faut que nda encore futi encore mbongo te. Donc, o futi mbongo mbala moko, mais o ko répéter ngo plusieurs fois. Donc, on répète beaucoup de fois. Nanda Kunayo, c'est vraiment joli. Je pense qu'on a pris à 165 livres. Hein? Ma belle. Et là, d'abord, on a d'abord la perruque qui n'a pas oyo. Et ça pépélé. Non, il va même pas qu'il a la perruque. Et ça vraiment pépélé na moutou. On sentir même pas qu'on a un kilo, qu'on a étouffé, que moi, on a mal à l'aise. Donc, non, on a coûté perruque na biso o eza pepele ko ka perruque to la takake ya ba brésilienne. O eza vraiment pepele o to mta chinga sa que eza brésilienne eza synthétique ngabi eza brésilienne te eza synthétique. Mta onzi matabila rose are you sure? Ngabi eza synthétique ba is really nice. Regardez. Non. Regardez-moi ça ma belle. Perruque na biso ko salango beaucoup de modèles. Oko bendango sima, oko bendango mupanzi. Regardez, moutoye ba même pas. Oko sala mo pandi comme ça. Moutoye ba même pas ko ben dango pe likolo, nouani, moutoye ba même pas ko ben dango nyoso matisi likolo bo parce que na sima nango, oza na ba baby hair et soko lingo coller parce que nga la coller sima te, nga la coller kaka liboso, mais ce pour lingi ke o coller sima et a la problème te ko coller na sima soko lingi, mais nga la coller sima te mais na ko ki pe ko ben dango likolo et ko za la toujours kitoko et ko mona na toujours kitoko za na problème te. Donc perruque on ba ke is the best. Ponanga, normalement que la perruque on a mona ki ba kanga ba suki perruque o baseli yango vraiment la mutema ya ko kita, baseli yango vraiment kitoko. Tant de vandinga ne longi. Est-ce que ba ke perruque oyo ezali perruque? O ko enzima te eza perruque. Pe nde yo ya vandi singango. Regardez-moi ça. Tade ba vandi singango, tade ba baby hair vandi. No, this is nice. Regardez-moi ça. Non, this is nice ma belle. Non, le basement que ma belle, beta tout na compagnie na biso ezali Fancy Fifi. Kuna okozwa 20%. Bango bazaka ka professionnel na kosala ba perruque na biso ya kokanga. Baye vraiment ko aider biso ba mama, baye ko aider tant na biso ya ko vendre que on a tant ko vendre sous mingité mais on a ba perruque na biso comme ça pour na ko répéter en pour na plusieurs fois. Gardez en seulement kitoko, vraiment facile na ko check up mon vidéo, c'est vraiment facile et ça te ko tong au sala boy non à part seulement ko check on na yo, au sali baby hair na yo, au ko sala mideli nyonso oyo yo olingi na perruque na yo, o to sala quelque chose to kangi mesh. O bate ko non, mona tombola mesh na ngizate, mona tombola perruque na likola te parce que na sima na ba tie fonto te, o ezali mutu mobimba eza na fonto.
mutu mobimba. Donc okosala modèle nyonso oyo olingi osala na perruque na yo. Soko nko tia col mutu mobimba ba kwa nyonso oko tia col na ba kwa nyonso. Soko nko tia col liboso ndenga la rose na tie oko tia col liboso mais okosala beaucoup de modèles. Donc perruque oh vraiment rien à dire que j'aime bien. Et vandinga pe vraiment kitoko pour na 36 inch na prix à 165. Ah ma belle, regardez. Non, this is good. Et nous, les belles dames, j'espère que la vidéo est s'appelle si bidon. J'espère que vous s'appelle la vidéo oyo. Que vous sentez qu'on a na Instagram, vous allez la rocho et que vous sentez qu'on met à tour en compagnie na biso, vous allez fancy, fifi, pour nous côté la perruque au lingi. Que vous sentez qu'on sombre la perruque na biso oyo. Que vous sentez qu'on a code de réduction na yo kuna, na kotia mon assez, vous en a 20% na oyo kozwa, ce qu'on sombre perruque na yo. Merci beaucoup de vous accueillir na bidon nyoso na côté la bandeliti na suka. J'espère que vidéo oyo s'appelle Sibino. Sur moi que vidéo oyo s'appelle sur ma belle, que vous santé que aimer, que vous allez abonner, que partagez une vidéo et que ça langa bien makasi. Nzambe azala na biso, nzambe abumba biso tokutani mukolo mususu tinate et kominatina. Bye.